Awa tozali na wenze ya bambwa, neti kaka wenze ya bantaba ezalaka na Mariano na Kinshasa ndenge boyebi. Kasi awa toza na Mozambique, bambwa bazotekama neti na film, neti mama oyo ya malewa ya bambwa, kombo na ye Linda Apen, aye kosomba mbwa na ye kitoko. Botala restaurant na ye yango oyo. Soki asombi, abandaka nanu ko preparer ba epices na ye ndenge boza komona. Kote oyo botala esi bafukusi mosuni ya mbwa oyo batumbi kitoko. Awa baza kobobola mutu ya mbwa po lolemo pe bongo na ye il parait ezalaka kitoko. Bondimela ngai ke whisky na vin to pe mwa bière pembeni, mbwa azalaka na feeling ya kosakana te. Botala neti jeune oyo acubi musuni ya mbwa, acubi litungulu pembeni, abwaki na monoko diu, suka na duo ya kosakana te. Kote oyo mama Malewa atikaka eloko te na mbwa. Awa aza ko preparer mitiopo neti kaka ya ntaba na système ya macaroni. Cote oyo aza kotia misuni ya viande ya mbwa na nzungu, ebongo ntsunga oyo ezo kopesa awa okoki kosilisela yango eteni ya kwanga, ndimela nga yaya. Eeh! Qui a dit que kolia viande ya mbwa ezalaka kaka affaire ya Congo di? Awa bondimela nga, mbwa ayokaka nde ya ye makambo na koliama. Kasi eloko ezo zanga bango awa eza kaka fufu sans masango ya moto bazo lia sikoyo musuni ya mbwa na se ya moyi ya ba 12 heures wana ba niangoleli yango litungulu pembeni moto ya fufu sangisa na moto ya pilipili ya poussière ya ndunguzi ntende to pilipili ya kobweta bière pembeni bondimela nga ke miyoyo ya mobesu ezo sopana motoki eza kokita miso eteli neti mutu rouge ozoyoka mpimbo ya mosuni ya mbwa oyo babengaka tshibelabela.